Parce que nga mo mpe na te kobela makasi, nabelaki makasi vraiment na point même ndenge nasala ba AVC, na point même ndenge nasala ba AVC. Oh. Oui, sérieusement, sérieusement malade. Donc ndenge ezala wana neti dede mbala moko na sinal. Oh. Nakokaki mabe mbala moko. Donc nakokaki neti makolo nga baparalyse yango, cerveau ndire ekomi bloqué. Donc soki kokufa, ngambo na kokufa liboso, parce que par rapport à âge, par rapport à mamaladi naza nango. Donc Nzambe apesi solution. Soki ezali kaka bato ya mokili, mais nakufaki nanga vraiment, mpo nazali mpena entre la vie ou la mort. Nga mona mona nde tension ezomata, ekende mpo nga tension eza ba 11, nga mona meke ba 12, 13, 14, 15, ekende. Oui, ekende na baminute emata bongo, baokata bino, oza problème nini? Bino naza bino normal. Nabi c'est que eza grave, mais nazongaki kaka na kati ya spiritualité, naleleli kaka Nzambe: soki nakokufa, nakufa, mais na souffrir te, mais elimbisa masumu na nga mpona motu. Soki ngozwanga lelo, en tout cas je suis prêt. Soki nakufi lelo, namonaka Nzambe, mpona na problème na bato te, naza mpe na ba na eloko mwa mabe te. Moi, je suis un chrétien authentique. Donc soki nakufi, nake na pemi na nga, mais nanyokwama te. Mais soki eza volonté na yo te, eloko esalama te. Et à l'instant même, donc quelques heures après, nayoki mpena nakomi normal, natamboli. Ye azali caissière na biso. Ta imagine, tona structure moko, moto asimba caisse kaka moto moko, aza na joint te. Yango ntango akufi boye, ah, mais sikoyo nana osimba mama mbongo? Parce que moto aza crédible na mama mbongo, c'est elle. Donc nana osimba mbongo? Est ce que tolobaki oyo Caroline nde ezopesa bato courage wana ya kolobaki bolimbisa biso soki nabetisaka bato libaku, soki na soki na soki, tandis que makambo ezodate longtemps ya baconflit? C'est pas un problème. Faut asengi pardon, c'est déjà un pardon. Donc ya motu yango wana osengi pardon. Mais pardon, papa, il faut eza toujours accompagné na repentance. Ah, voilà. Osalaki bongo, pardon, mais et après, comment vous vivez avec la personne? Nasengi pardon, mais moto avanda na coin na ye te, wana ya pardon te. To parce que président nanga atindi nga naloba, nasenga pardon. So batindi te, pardon kotindaka wana su pardon ya bien te. Mais pardon efuta na motema na yo, il faut la Saint Esprit moto atindi yo. Voilà, merci. Bonjour à tout le monde et bienvenue sur Analyse sur avec Tonto Ivano et Tonto les Abakouk. Et merci aussi à toute corporation des artistes comédiens oyo bazali partout na mokili mobimba, que soit na libanda ya mboka, na kati mpe ya engumba Kinshasa. Topesi bino nyonso merci na kozwa temps ya kolanda biso na émission oyo tozoprésente bino mokolo ya lelo. Tozali bongo na moko ya baicone ya théâtre ya Congo na nkombo ya Saint Paco, oyo mpe azali moko ya image ya groupe Sinac oyo boyebi bien. Tokufeli ndeko na biso na nkombo ya Caroline Ikwa. Eye kosala mpasi na bandeko nyonso oyo bazwaki sango oyo. Alors lelo tondimaki vraiment toyamba ye, tomeka mpe kosolola na oyo etali batémoignage et surtout beaucoup plus na basouvenir ya malamu nini oyo ndeko Paco bazalaki elongo na ndeko na ye Caroline Ikwa au sein du groupe Sinac. Et pourquoi pas toyeba mpe na oyo etali baprogramme par rapport ya baobsèques ya mama na biso Caroline Ikwa. Mbote mingi lisusu na mama Zozo na Inde, mama Elimbizi, hymne national, sans oublier mama Kitoko Justine na niveau ya États-Unis. Sans plus tarder, napesi mbote na Saint Paco. Bonjour, bonsoir Saint Paco. Bonjour, bonsoir à toi Irano. Mes condoléances. Merci. Lelo bato ebele bamoni yo, bamoni vraiment Saint Paco oyo azalaka mingi pembeni ya Ikwa Caroline, azalaka pembeni ya bandeko nyonso ya groupe Sinac et surtout beaucoup plus mpe na bandeko bosala na bango mosala oyo ya théâtre. E soki tokoki koyeba sango oyo vraiment epesi biso nyonso mpasi makasi lokola kake ya koyeba kobungisa ndeko na biso Caroline, ozwaki yango ndenge nini? Bon, sango wana vraiment nayebi te ndenge nakoexplike yango. Ntango bapesi nga sango, eza déjà asa kufi, parce que heure mpena précise akufi ezoyebana te, mais eza baintervalle moko ya ba 4 heures du matin à 6 heures. Mais vu mpe ndenge ezala mpe mwa secret mosusu ezala médical, baye koannonce kaka brutalement boye te, il faut mwa kopréparer. Mais tozalaki sango bato ya liboso ke Caro akufi. Mais quand j'ai reçu cette information, nakokaki mabe mbala moko. Donc Nakoya neti makolo nga baparalyse yango, cerveau ndire ekomi bloqué, parce que nga mo mpe na te kobela makasi. Nabelaki makasi vraiment, na point même ndenge nasala ba AVC. Oh. Oui, sérieusement, sérieusement malade. Donc ndenge ezala wana neti dede mbala mona sinari. Pako akufi, Karo akufi, nyonso ko interprétation ya bato nge esalama ndenge nini? Tomona bango mibale basalaka ensemble. Donc seke eza na eloko moko boye esalami, mais Dieu par sa bonté apesi biso vie. Donc soki kokufa, ngambo na kokufa liboso, parce que par rapport à âge, par rapport à mamaladi naza nango, c'était vraiment grave. Mais Karo abeli te, Karo abeli te. Oyo kaka sango bango ke motu na akufi, donc nakokaki te. Tension na ngai ezalaki mpenza moyen te. Et jusqu'aujourd'hui nanu namoni wana bato ya Sinar ke nyonso tu te, mwa ndambo mosusu nazoyebi te, tomonanaka, parce que image ya moko proche ya Karo so namoni, nakoka te. Donc voilà, jusqu'à maintenant tozaka na état wana ya deuil. En tout cas, tozaka vraiment na état wana ya deuil. Ça fait mal à tout le monde. Ndenge kaka tolobi, ezalaki sango oyo ekomaki biso lokola kake. Même moi, j'étais surpris na koyoka lisolo yango ya mama Caroline oyo atiki bana 4, je crois, atiki bana 4. Esali mpasi na kotala mama ye moko akendaki na hôpital. Nayebi te, okoki kopesa biso mwa précision ya likambo yango na ndenge oyoki na ngambo na yo? Bon, nga nazwaki information kendaki kobota, puis mwana abotami bien, ye akufi. Bon, et puis aza mère ya trois enfants liboso déjà, wana quatrième enfant. Et puis bango nyonso bazalaka bafille, bafille. Donc Nzambe apambolaki na bana basi, azalaka fille. Donc ntango kana oyekaki mwana abotami, tina nokese liboso aza mwana mwasi to mobali, nayeka mwasi na bi. Oh Seigneur, toujours les femmes. Bon, Dieu soit loué. Donc je crois mpenza badétail ya mingi te. Donc atiki bana ya motu yango wana, atiki bana, bana mike, bana mike. Mwana moko ta Karo aza na 15 ans, je ne crois pas. Mwana moko ta Karo akokisi 15 ans. Donc bana mosusu baza na mike mike, donc bana fleur d'âge bongo. Donc bana moko faye donc koprotéger bango makasi. Nzambe asunga et puis ebekala. Croissance ya bana, toloba développement, tout consort, esengaka mpe kozala elongo na baboti na bango. Batikali comme baorpheline de mère, mais du moins baoyo bazali mpona kozwa soin ya bango bayali bino mpe bapapa bazali quand même na niveau ya, toloba, bapapa na monde artistique oyo mpe bokotika te, parce que koma mwa biti tomonaka lelo bacomédien akobungisa molimo na ye boye, bana batikali kotelengana, bana batikali kosouffrir. Nayebi te na ka neti ya Caro na bino ataki mpe baresponsable oyo toyebi. Biso en tant que baresponsable epa bana wana, baa bana biso. Neti nga Pako, babengaka noko. Neti Charlene, babengaka mama kulutu. Nakutia kuta ata koko, parce que Charlene ayeli kwa neti mama ya Karo, c'est vraiment sa mère. Oyo ezalaki mama moko artistique quoi, mama moko proche na ye. Donc nasepelaki mingi kaka kozwa appel ya mama Charlene oyebisaka biki ya Pako: en tout cas botika bana Karo te. Ye azolelaka na komba bana, parce que aza mama moboti pa motema monene. Aye botika bana wana te, totika mpe bango te, babana biso tosala te loko batata ete basala. Mama akufi, papa akufi, basundoli bana. Donc ezalaka na matanga, bamoni affection, après ça on abandonne les enfants. Mais maman Charlène, elle a beaucoup insisté. À chaque appel tosolanga na ye, elle parle que de ça. Donc en tout cas totika bana wana te, totika mpe bango te, babana biso. Soki tokolia na bango lipa, tokolia lipa. Soki tokolia kwanga, tokolia kwanga. Soki mpe tokolia mpe hamburger, tolia hamburger. Donc tout ce que Dieu va nous donner, on va partager avec ses enfants. Topase bata nyonso, bana baomelaka na bango te, surtout bapeka basi baomelaka te. Lobilobi kaka Karo mpe azali kala mingi te, mpe mwana moke. Lobilobi mpe namoi Karo mpe bana misato, bana minei. Donc je crois que Dieu ne va pas laisser les orphelines comme ça. Quand vous parlez de maman Charlène, c'est maman Charlène Benz? Oui, Charlène Benz, Charlène Benz. Charlène Benz. Ok. Alors, s'il faut parler de Caroline, le matin, ebele kovanda na ye na Snap, nayebi te, c'était comment kozala na Caroline na Snap? Parce que tolandaki mpe émission moko kotala ndenge président Caleb alobaki ke azwaki ye trop jeune, azalaki na âge ya 17 ans. Alobaki mwa mingi, atangaki mwa bakombo oyo mpe asitaki mpe kombo na yo. Abi ils étaient ensemble avec Paco, tout consort, nazalaki bango très jeune, kozala na bango, koencadre bango, tout consort là. Alors soki tokozwa mwa chance wana kozwa mwa témoignage, nayebi te c'était comment ensemble avec Caroline. Donc, moi, je préfère parler beaucoup plus de Caroline, hein. Pas de moi et na président Caleb. Je préfère parler beaucoup, beaucoup plus de Caro. Ndenge azalaki na Sinark, na ndenge tozalaki na ye. Donc aza parmi bato babandi depuis début ya Sinark. Po bazali déjà raso, babandi déjà na Sinark. Et puis ntango tosali Sinark, tocontinue kaka na bakaro. Donc baza bana na âge, bana na formation, na encadrement, mais baza mpenza basere, bandeko. On est des amis, on est d'abord amis, on est frères et sœurs. Oyo tobundi bundi et puis babundi mpe taka bana mike ba âge wana, kolongwa kauka, koyaka répétition na Lemba, batournage na to na salon origini. Donc Caro était vraiment, azali mwana moko bien, azali mwana moko bien na ba âge na biso, na ba biso na Sinark. Eza toujours génération, oza déjà yaya, oza yaya, oza leki, oza leki. Oyo ya basi ebengaka kaka bamama. Donc mais Caro azalaki beaucoup plus, tozali kwa mwana, vraiment azali lokola mwana. Donc un enfant bien, oui, tu bien. Parce que âge à 17 ans quand même, comme adolescente quand même. Oui, bah âge wana eza très difficile, eza très fragile, mais azwi éducation ya bien, formation ya bien, encadrement bien, parce que biso na Sinark, babiloko wana ya babuzoba ezali nango te. Donc on vivait comme des sœurs et des frères. On demeurait des fois dans une maison 3, 4 jours, on est ensemble. Biso ezali nango makambo te ya kotala basekisa bato koma tomonaki oyo aza mwasi, oyo aza mobali, mais toza bandeko. Nous sommes des frères et des sœurs en Christ, surtout beaucoup plus komona Christ. Donc on n'avait même pas de prétention, baide mabe mabe ezalaki te. Donc tozalaki bongo. Ça, c'était bien. Et puis eza exemple oyo bato ebele bazwaki yango, ezala comme exemple à suivre. Ndenge tolobaka, ya malamu tozwa, mabe tobwaka. Groupe Sinark eza parmi bagroupe oyo epesa image ya malamu, surtout beaucoup plus mpona koévangéliser parole de Dieu. Alors lelo Caroline akufi, bato bazolela, balobi motu malamu, presque tout le monde l'en parle. Toloba bazopesa mpenza témoignage ya malamu mpona Caroline, ke azalaki problématique te, conflictualité, tout consort. Alors s'il faut parler de Caroline na ngambo ya papa na Saint Paco, est-ce que c'est vrai que Caroline azalaki conflictuel te? En tout cas, makambo ya conflit nayoka ye te. Ekuta bomaka moto, ekuta bomaka moto, ye anda bomaka mpenza bamoto. Bon, ye azalaki moto ya sang froid. Donc azalaki nde mpenza moto ya baconflit te, akuna moto ya batendance te. Na baorganisation nyonso, omona bamatanga ya bagroupe, tout, Caro aparticipaka, atiaka cotisation na ye, asalaka mwa 10 francs na ye, alobelaka bato na biso moko tu basinark, baancien de Sinark. Donc aza vraiment présente. Donc aosala baaffaire na ye, aotala kote groupe na Sinark mpe oyo ezocontinue na bandeko bazocontinue kosala mosala, aza mpe présente. Donc azali na problème na motu te, ezali kamwa mabe, ezala malamu, yemelaka kaka. Séminaire oyo eza en cours, oyo eza na baproduction. Donc nani, nga to Caro te, nga si nango Sinark kala te. Te, nga naza, non, naza d'abord acteur, naza acteur, naza na batalent na nga nde bapesa nga. À chaque fois na besoin na nga, nakendaka na interpréter. Donc comme pas comme invité, comme acteur, nake kosala mosala parce que eza groupe na biso, babengi so bana besoin na nga na kojouer. Mais te, naza effectif te, parce que organisation eza ya bango, basalaka nde basalaka. Bon, moi je ne suis pas effectif là-bas, parce que effectif wana basalaire na bango, banani bango, moi on me paye pas là-bas. Donc naza kuna te parce que eza groupe ya production ya bango. Bon, mais na famille, comme famille oyo ezali artistique, c'est ma famille wana, nakolongwa te parce que eza lien, eza na singa, toza na ba ADN wana. Donc soki moto amoni Pako, mbala moko amona Sinark. Donc moto amoni mpe Sinark, so otanga baacteur ya Sinark, otanga Pako ti lelo. Mais nazala na Sinark te, mais Toza na les anciens de Sinarc, donc tobengaka Sinarc Mbula Mpoko. Voilà. Voilà, comme vous êtes déjà na oza na rôle moko na kati ya Sinarc Mbula Mpoko. Naza vice président. Naza vice président. Oyo le président azali déjà? Président na biso eza Mama Charlène, mais aza makambo ebele, misala ebele, et puis baoccupation ebele, mais ngambo na coordonne yango na Kinshasa et puis même libanda. Bon, mais aza lisuni, eza epa na biso, donc on continue à œuvrer et puis tosala makambo nyonso na bandeko baza kaka na Sinarc, baza mpe na biso bazali, parce que Sinarc Mbula Mpoko elakisi kaka les anciens de Sinarc. Tokata mwa année moko boye ya entrée, mais je crois, avec la grâce de Dieu, tokoélargir mpe espace, parce que bana mosusu baye mpe basima, baa mpe na baidée na biso na bamême conviction, tokotya bango libanda te. Mosusu aza déjà ancien, anoyaka mpe epa na biso, soki mpe azojouer kuna ke mpe mosala na ye. Nous, on interdit pas ke mpe moto asala mosala kuna. Et puis nous sommes pas aussi une opposition ya Sinarc, mais nous sommes une famille. Donc ntango ekweli biso, ekweli biso nyonso, surtout même na organisation. Omonaka président Caleb azobunda, aza au four au moulin, azotambola tambola, akei awa, longwe awa, ke boye. Donc na nkombo wana ya Sinarc, donc soki ekwei boye, il faut atelema. Donc voilà, nous sommes une famille. Ça, c'est bien. Sinarc Mbula Poko n'est pas pour s'opposer na Sinarc oyo tolobaka maison mère, toloba yango clair. Et ça, c'est bien, c'est une bonne chose, c'est à féliciter. Oyo tomonaka yango mingi te na monde ya théâtre ya Congo, tolobaka na monde ya art en généralité na Congo. Oyoka kaka oyo te, bango mpe basali wenge na bango, bazos'opposer contre. En tout cas, makambo oyo eza te na Mbula Mpoko. Preuve ane, vous avez des images oyo topresenta bino na Clé Télévision, tolakisaka bino marche oyo moko ezalaki organisé na Sinarc Mbula Mpoko. Il y avait tous les artistes oyo boyebi na Sinarc, y compris président Caleb Tukebana. Il y avait tout le monde en généralité et je dirais même Caroline aussi, hein, faisait partie. Oui, ye azali caissière na biso. Ta imagine, tona structure moko, moto asimba caisse kaka moto moko, aza na joint te. Yango ntango akufi boye, ah, mais sikoyo nana osimba mama mbongo? Parce que moto aza crédible na mama mbongo, c'est elle. Donc nana osimba mbongo? Donc ekoma epasi mingi, mais Dieu merci, comme nous sommes une structure, tos'organiser kaka. Il a déjà une structure eza kos'organiser mpona mambo ya matanga. Donc il y a des cordons, tout ça. Bon, bazali et nous, nous sommes là na niveau place naki Mbula Mpoko, toza mpe kose préparer mpo tosala nde tosala. Bandeko mosusu bakufa mpe, toyaka na ta mwa koka na biso, mwa fleur na biso, mwa motuka na biso, ka ndenge ezalaka. Donc mpona tobasaka un plus, mais déjà organisation eza déjà bien. Donc tokomona ngo vraiment ke non, Sinarc Mbula Mpoko eye, Sinarc mpe oyo ya Sinarc comme d'hab eye na biseki. Mais oui, c'est ça, parce que bango baza structure mosusu, biso ta structure mosusu. Bango baza Sinarc. Pas de polémique? Non, comment polémique kutu te? Toza kaka bato moko, tozalaka mosusu baza na biso nde babai kaka bazala Mbula Mpoko, baza mpe kuna bazotravaille. Donc oyo bamosusu baza mpe na biso na Sinarc Mbula Mpoko kuna, batravaille su te, basi balongwa. To kuna bato mosusu na Sinarc Mbula Mpoko kutu akomani docteur, akomani magistrat, mosusu bakomani mama bana, atikali mambo ya théâtre yango. Mais lokola eza famille nde tosali bango bongo. Mais le Sinarc eza coordonné par le président, bazo continuer ko œuvrer. Biso to œuvre mpe nde mosusu. Nous, on est beaucoup plus côté social, hein, ya bamembre na biso. Bango baza mingi côté artistique. Donc toko babenga mpe pako yaka na film na biso kojouer na koya comme un artiste, mais tokoya mpe lokola Sinarc Mbula Mpoko neti une institution à part, mais toye mpe koapporter mpe un plus na biso, comme mpe bato mosusu babenga biso ke toye tosala eloko boye na boye, totinda bango bokende mbala moko na direction oyo ezocoordonner, bakokamba bino. Donc toza kaka pont. Donc toza na biso na baopposition ya baphase te, nous sommes une famille. Voilà, c'est clair, il n'y a pas de polémique à faire dedans. Tolandi explication ya Saint Paco par rapport ya Sinarc Mbula Poko ainsi que Sinarc oyo boyebi ekokumbama na président Caleb. Alors nalandaki na bokebi mingi ya koloba ete si peut-être Nzambe apesaki makasi wana te, tongai mpe toretrouve Saint Paco atiki biso. Tolobaki na ngambo na bino, c'est comme si vous avez des attaques ou comment? Po bato balandaka biso baza bato bapusaka mpe mayele mwa mosika. Bakoloba nini? Bazos'attaquer na bino po bazomona vision na bino eza makasi, to bazomona déjà eloko mwa malonga bozobongisa? Bon, on a toujours été attaqué depuis la naissance. Attaque ezalaka, bakoma ezala à tout moment. Mais eza te mpona eloko moko particulier. Donc eza batemps Nzambe atisala motu, apesa motu. Bon, c'est pas une attaque spirituelle, mais eza kaka santé, parce que epamba santé esengaki kaka kisi, contrôle. Bon, oyebi biso mpe na Congo awa toza na bahabitude ya kotala, na kochecker corps. Toza beaucoup plus otravaille, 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 mais malgré obeto biske pa esali mabe. Bon, eza na basansi wana, mais na ngolo ya Nzambe, mingaka bamonaki maladi et puis babundi bundi, donc Nzambe apesi solution. So ezali kaka bato ya mokili, mais nakufaki nanga vraiment, mpo nazali pena entre la vie ou la mort. Nga mona mwa nde tension ezomata, ekende mpo nga tension eza ba 11, namona meke ba 12, 13, 14, 15, ekende. Oui, ekende na baminute emata. Bongo baokata bino, boza problème nini? Bino naza bino normal. Nabi c'est que eza grave, mais nazongaki kaka na kati ya spiritualité, naleleli kaka Nzambe: soki nakokufa, nakufa, mais na souffrir te, mais elimbisa masumu na nga mpo na motu. Soki ngozwanga lelo, en tout cas je suis prêt. Soki nakufi lelo, namonaka Nzambe, mpona na problème na bato te. Naza mpe na ba na eloko mwa mabe te. Moi, je suis un chrétien authentique, donc soki nakufi, nake na pemi na nga, mais nanyokwama te. Mais soki eza volonté na yo te, eloko esalama te. Et à l'instant même, donc quelques heures après, nayoki mpena nakomi normal, pe natamboli. Les gens même étaient étonnés, mpo soki bamaladi nanga nalobaki nde ezalaki, c'était grave. Nafanda kutu immeuble moko na oxygène, SG na biso ya NTPC, mais ayeba ye teke nakomi étape wana. Bon, soki defo ebimaki, ekende, bobelelaka bato boye, bobeli mama Denise, obeli nde butu, defo ekoma mabe mabe. Mais ngai nabeleka, nateleka miso na ngomba, nabeleka Nzambe, parce que Nzambe nde assistance sociale na nga. Baopesa macaron, baopesa carte, oke mpe kozwa soin, mais sino mabe, okufa, okufa kaka. Donc biso bapako tozala biso na bacarte wana te. C'est ça aussi le mal. Ntango babenga baacteur banini, nous on a formé beaucoup d'acteurs, mais omona non, baeloko wana namona yango ekota mwa bacoterie des fondons de petits qui ont fait de 2 ans, 3 ans, 5 ans bamisala. Biso osali ba plus de 25 ans na mosala oyo, donc il faut tosala baeffort mpona tozwa carte. Non te, toseseparaka te, mais eloko tozalaka te, tozalaka kaka juste, parce que carte yango eza mpe ya bango te, ezali te na présidence. Mama Denise aoki bato motema mabe te, apesi bino abi bokabola boyebi nde bozalaka. Toyeba nde tozalaka te, oloso tokosala to eloko mo toyeba nde tozalaka, toyeba bacapacité bane, toyebani. Sikoyo omonake ekota mwa coterie moko boye. Nga aza nanga clair, mpo nabanga nanga motu te, nabangaka kaka Nzambe, parce que nalia mpe pa motu te, motu balesaka nga mpe te, nabanga mpe motu te. Nabi kaka ke ekabonamaka bien te, ezalaka mpena bien te, et puis on n'aime pas ça. Tozalaka même juste ke pako aza pako, mwa bano bapako baforme bakutu bana te, bakoko na biso bana baavantage wana baza na nsina. Telabi te, toboma ya bacarte wana, to ya santé oyo to basocial. Na sens ke soki faye bozwa babénéficiaire, parce que bozalaki mpe na image ya Sinap. Mais oui, bapesaki kuna Sinap, je ne sais pas mpona monaka kuna président moto azala yango. Nayebi te biso. Bon, nga mpe nayebi te, mais ndenge epesama kaka, bon, natia nano Sinap. Ya baprésident bamema ata deux ou trois, quatre bana na bango. Mais président okende kuna, difa apesi 3 to 5 carte, neti président neti loka Caleb, bapesi 5 carte na sinaka na bato soki plus de 100, akotala ti sikoyo apesa nani, apimela nani? Mais soki pako azangi, soki pako azwi, mais gile akozanga peti, po toza mpe mo ebele, il faut ata mpe quand même équilibre. Alors président Caleb aka na charge makambo akota pimela, mais soki bato bapesa bike, pesa pako, akopesa nga, ekóma nango. Donc seki bakambi bazozala kuna, basalaka yango mabe, bakabola yango bien te, batena compte ya bane ya bato te. Mais Dieu merci, biso tozanga carte kaka, tovivre parce que normal. Ça c'est bien, tokovivre mpe mpe kaka yango mpe eza kaka fin du monde te. Bien, carte mpe te elonga motu liwa to kobela te, eza kaka carte kaka, ozwi kaka soin, mais sina mabe, okufa ata na carte wana, okufa kaka. Okufa kaka. Donc Nzambe nde assurance, assurance ya solo eza Nkolo Yesu Masiya. Ye nde moto azwaka biso en charge na nyonso ya kolia, ya komela mpe ya pema. Donc ya motu yango wana. Lelo oyo tozokende na bapolémique moko boye oyo ebomi mosala ya théâtre. Bato ebele bazoregretter baparti pris, baconflit, tout consort ezosala mpenza bien mwa malamu te. Alors na likambo oyo etali matanga ya mama na biso Caroline, il y a beaucoup de gens oyo bazoloba. Moi-même, j'ai fait aussi des analyses na kotala ete liwa ya mama Caroline ezointerpeller moto moko, moto moko boye. Toloba Nakoloba ete soki ye azoloba bolamu, soki ye azoloba bolamu, bongo ngai mokolo nini mpe bakoloba bolamu na ngai boye? Est ce que tokoloba ke liwa ya mama Caroline ekoki kopesa mpe kimia na monde ya théâtre par rapport ya barancunes, par rapport ya baconflit ekotaki na makasi na mosala ya théâtre boye? Oui, il faut to interpellaka biso. Bible ezoloba na biso ke au jour du malheur, réjouis-toi. Mais les jours du, eh, pardon, les jours du bonheur, réjouis-toi, mais les jours du malheur, réfléchis. Ntango mina likama ye, il faut sosola. Soki nga natali kaka Caroline akufi, natali âge ya Caro, natali condition Caro akufeli, bato mosusu baleka na baétape wana, bakufa te, baleka facile. C'est ça. Tozwi baka mosusu kuta maladi ya makasi koleka Caro, bakufi te, baza vie. Donc c'est que Nzambe moto apesaka biso vie. Yango faut emema biso na baréflexion ke toi aussi tu peux mourir demain ou aujourd'hui, ezodépendre kaka na ngonga Nzambe. Mais le mal andenge bandeko na biso interpellaka bango te. Toyamba ntanga kaka boye na loyenge, tokende na loyenge, des fois toleli kaka mawa boye, mais est ce que tokanisaki après lui to après elle, et suite eza nani? Suite eza nani? Po lise epa Nzambe, toyebi te ndenge asala classe yango. Gabi mpe alobi yango. Lise eza kuna, Nzambe aclasse yango ndenge eza na ordre wana. Sikoyo motu aza nsima ayebi te. Lokolo oyebi te, mibongamaka, evitaka baconflit na bato, evitaka bapolémique, evitaka babilobela, evitaka bacomportement mabe, C'est ça. evitaka bavie masumu, evitaki bato babetela yo maboko. Luka Nzambe akomisamaka na vie na yo. Zala image, symbole ya Nzambe. Ça c'est bien. Moto amoni yo, moto azoyoka yo, aza édifié. Ke moto azoyoka yo, azo encourager osala boye. Non, non, il faut éviter ces choses là. Moi, ça m'a beaucoup interpellé et puis naza toujours kocontinue na système wana. Donc nakolinga te nazala baproblème na bato, kocréer baconflit, mais j'aime garder seulement ma foi et puis na garder ozali nani na ngai. Donc baprincipe nango eza chrétien. Il y a des pardons oyo tomoni esalami na bandeko oyo baza comme baleki na bino, bayaki mpe na groupe Cinarc, tel que Marc La Duchesse et les autres. Tomoni koprésente baexcuse, bapardon à travers liwa ya Caroline: oyo nyonso na blessa, oyo nyonso napesa ye mpasi, alimbisa ngai. Est ce que c'était important koya koloba yango kaka ntango ndeko moko oyo bozalaki na ye ensemble akufi te? Il fallait le faire avant mpona kopesa image ya malamu, tandis que balobaka ke boza baéducateur ya masse. Est ce que toloba ke liwa ya Caroline nde ezopesa bato courage wana ya koloba ke bolimbisa biso soki nabetisaka bato libaku, soki na soki na soki, tandis que makambo ezodate longtemps ya baconflit? Ah, mais ça n'est pas Nzambe alobela moto na temps na ye. Soki ya bamoni occasion ya malamu ya occasion wana, ce qui est important eza kaka ke acte basali ya kosenga pardon. Donc occasion ekozala wana, Babible ete que l'occasion soit favorable ou pas, prêche seulement. Sous impulsion ya président Caleb, kosenga bandeko na bino bapardon? Basalaki banani mabe? Pardon mpe na comprendre yango te. Basali banani mabe? Basali banani pardon? Bandeko kaka oyo tozomona babebani na oyo, oyo bake na oyo, tout ça. Bandeko ya théâtre kaka en général? En général. Non, c'est pas un problème. Faut asengi pardon, c'est déjà un pardon. Donc ya motu yango wana osengi pardon, mais pardon, papa, il faut eza toujours accompagné na repentance. Ah, voilà. Osalaki bongo pardon, mais et après, comment vous vivez avec la personne? Nasengi pardon, mais moto avanda na coin na ye te, wana ya pardon te. To parce que président nanga atindi nga naloba, nasenga pardon. So batindi te, pardon kotindaka wana su pardon ya bien te. Mais pardon efuta na motema na yo, il faut eza Saint Esprit moto atindi yo. Président kotinda yo te. Président kotala ete canal neti Nzambe atindi ye, apesa wana neti lokola courage wana, ainterpelle yo, mais motema na yo nde ebota mpena vrai pardon. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Oyo ozoloba, est-ce ezota na motema? So ezaka pardon moko ya langage, mais motema eza converti te, c'est dommage. Mais pardon, faut ezalaka mpena sincère et puis ezala accompagné na repentance, ochange mpe attitude, bamoni mpe bino na bato yango bien. C'est ça, c'est ce qui compte pa Nzambe yango. Voilà. Donc s'il faut dire vrai, Saint Paco azo appuyer likanisi ya koloba ete kimia ekota, liwa oyo interpellé ndeko moko. Oui, il faut kimia ezala inter voilà, il faut ezala bon, kimia ezala partout. Nga mpe nasenga na bandeko osa Cinarc, oza mwana ya Cinarc, famille Cinarc, oza na likambo na ndeko no moko ya Cinarc oyo bobongisaka te, bobongisa. Parce que biloko tomona mike wana ekoprive porte lola. Yo mona kaka ndeko mwa moke, nga na nanga star na ya kari, na kosenga pardon te. Apeti Ou bien no asenga pardon te, ya niveau na nga te. C'est bien bon. Loba bongo. Sikoyo soki okati motema, la première personne à voir à se rencontrer, c'est Jésus. Sikoyo soki nzela nyonso ekangami, ayebi soki kende obongisa oke su neni. Voilà. Bamosusu aza bagrâce ke akufa azonga. Bon, sikoyo soki ozwi grâce wana te, omoni te ke nzela no eza bloqué. Alors mpona makambo ya mokili, biloko ya mike mike ya pa pamba ya mokili, okangela ndeko nokanda, bosolaka te, bobebana. Non, non, il faut toujours arranger. Lobaki ndeko ye moko azoboya, mais il a toujours des pistes et des solutions. Voilà. Merci beaucoup. Vous êtes là toujours sur Clé Média Télévision. Nous sommes ensemble avec le président Paco Saint Paco Obino Tuboyebi bolingaka mingi. Bomonaki kaka image ya karo, bato bato ya boye, sans conflit, sans rancune, bato yango ya boye nde tozalaka na bango besoin. Soki ozalaka danger, toboyi te, mais est ce que olingaka Saint Paco olaki danger na yo? Parce que soki toyebi, toya na batémoignage, toya na historique, okoyoka te lisolo ya Saint Paco na moninga. Tolingi bato ya boye bazala comme exemple na mboka na biso Kongo. Pourquoi bolingi kaka baméchant, bolingi kaka bato bazokisaka nde bolinga bango mingi? Bato ya malamu mpe bakozwa esika te. Mbula mpoko yango oyo balobi sinar oyo ezokumbama na mama Charlene Benz que je salue, ainsi que papa na biso John Chibangwa. Topesi mbote na mosika, papa, avec beaucoup de respect. Tozalaka wana mpona kolinga eloko ya malamu. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.